Shea Steve Binga Libula Metro Mishoi nake réunion te. Eddie mon cher Borax Lanimos Cercle Moziki Lombier Itualité bana Saint-Paul Toujours meilleur. Toponi okunga okamba bana Saint-Paul et papa ofleur okunga. Biso bana Saint-Paul toponi yo papa, tolingi boboto, tolingi bondeko, tolingi esengo, tosengi lisanga boboto, bondeko, esengo. Bandeko balandi Radio Lisanga, totondi bino lisusu botondi mingi mpona fidelité na bino ya kolanda Radio Lisanga. Mokolo mwa lelo, mokolo mwa jeudi 11 octobre 2012, tokutani na bino lisusu na nzela ya Radio Lisanga mpo tokabana na bino ngongo ya motuya na ndenge ya bomesano. Solo Radio Lisanga yango esalemi na Fondation Lisanga, point de soutien congolais. Mpona koyeba mingi sur Fondation Lisanga, bokoki kotala na www.lisanga.nl. Yango tozali koemettre na FM. Bayeba kolanda biso baposte na bango na kati ngumba Amsterdam to na nzinganzinga. Totondi bino botondi mingi, longonya na bino banso. Toyebi ete Joel ya solo mpenza yo ozalaka makasi na poste na yo ya radio, nde toyebaka ete biso mpenza na mopepe boye na FM bayambaka biso na kati ya ngumba Amsterdam mpe na nzinganzinga. Mpe bayeba nso esika nyonso bozwami bokolanda biso na nzela ya www. Totondi bino longonia mpenza na fidelité na bino. SD Malaika son divers, toyebi ete yo oya makasi na internet na yo. Mpe papa Fredi kuna na Pedorn, toyebi ete ya solo yo mpe olandaka biso, ezala en direct, ezala kolanda biso na nsima soki tosi toleki na nzela ya internet. Bokuta biso soki botali na www.lisanga.nl, bokomona ndenge bokokota na account na biso ya YouTube mpona bomona baoyo totikala na nsima. Meme soki bokoti na site na biso kaka oyo totangi, botali na Radio Lisanga baanciennes émissions, bokomona balien nyonso ya baémission oyo eleka oyo bokoka kotala, ekomema bino na compte na biso ya YouTube. Mpe balingi koyeba masolo nini ya makambo matali mboka République démocratique du Congo oyo tokokabola na bato na nzela ya Lisanga, bokoki mpe kokɔta na site na biso mpe kobeta koklike na logo oyo ya Facebook mpo kota na compte na biso ya Facebook. Kuna bokomona basango oyo tokomona na ntina ya kokabola yango na bato, ndenge tokoyokaka bipai na bipai mpe oyo mpe tokomonaka bipai na bipai, mpo esala ete tokufa te mpenza na ntango toyebi te makambo nini makolekaka na nzinganzinga. Oyo bokoyoka eza ya bino Yesu Kitenge. Mpenza tozali na bino ntina ngonga 20 heures na pokwa oyo ya lelo. Tobandi mpe kilo kilo, topesi yo mbote mingi, longonya mingi esika ozali. Yo oza makasi mingi na iPod na yo, olandaka radio meme na iPod. Toyebi ete yo mpenza kote wana. Nani yango akoegale yo lisusu? Balandi Radio Lisanga, totalaka boye na mikolo nyonso ndenge tokabolaka na bino ntango oyo ezalaka totia boye mpona tokokaka koyebaka basituation ndenge ezali mpe na bisika oyo tofandi awa na Pays-Bas, esika tokoemettre na engumba Amsterdam, mpe kotalaka makambo ndenge makoleka na mboka République démocratique du Congo. Yango elobi boye, biso mpe baye tokosalaka actualité, elingi oloba ete biso bato mpe tolekaka mpe tolobaka maye biso tomoni ete esengeli mpenza elobama. Yango tokobanda likambo oyo tokoyebisa bino mpenza likambo na somo, mpasi mpe mawa oyo tokofungola nango na lombango, pamba te biso ndenge toyebisaka bino tolobelaka baye banso oyo bazali susu na makoki ya koloba te, mpo ete makambo bango bakokutana nango ya mabe ekoka kolobama. Nde tokoyebisa bino opposant oyo boyebi na nkombo ya Eugène Diomi Ndongala, oyo asalaki campagne makasi na mopanzi ya Papa Etienne Tshisekedi na mbula moleki. Toyebisaki bino mpe ete abungaki, abandaki susu komonana te bipai na bipai. Toyokaki ete bakangaki ye na baservice secret ya imposteur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Epe tokabolaki basango wana mingi baye ndenge tote koloba na libandeli awa, mpe bakutanaka na biso na internet na babisika mingimingi lokola Facebook. Bamonaki mpe ndenge basango wana tokabolaki yango na baninga, komonisa ete na ntango mpe sango ekomaki libanda na baorganisation ya défense de l'homme, ete ya défense ya droit de l'homme, ete ye Eugène Diomi Ndongala kuna esika bakangaki ye ya kobombana azalaki susu na situation ya santé ya malamu te. Nde tosili kozwa nsango ete ye bakuti ye be na balabala boye bamobwakaki. Tokoloba banda le 25 juin, na information toza nango, ye abungaki, azalaki susu komonana te. Mokolo mwa jeudi oyo tozali 11 octobre, aux environs ya ba 2 heures du matin, kaka 1h30 te, ba 2 heures na kati wana, nde bakutaki na commune ya Ngaliema, kuna na Kinshasa na ouest. Ezali esika bakutaki ye mosika te na Centre supérieur militaire. Solo ndenge boyokaki bansango mosusu babaki ete babandaki koluka ye na justice, azalaki poursuivi mpona soki viol na bamineur, nde abungaki wana. Kasi bokokamwa komona ete yango esalamaki bongo, moto abungaki, azalaki susu komonana te esika azalaki. Nde bato basalaki koloba ete baaccusation wana ezalaki eloko bakoki bautiliser mpona baluka kokanga be ye na lolenge wana. Sikoyo boye ye amonani, kasi tellement azali ya kolemba makasi mingi mpo na situation na santé eza malamu te, tokaki ete azalaki sous perfusion mpona koluka kopesa ye mwa bokasi. Donc elingi koloba ete babandaki kozongisa ye mai na nzoto. Ye toyoki boye ndenge tokoyebisa bino, azali secrétaire général ya parti politique oyo ebiangami Démocratie chrétienne kuna na mboka République démocratique du Congo. Nde ezali mpasi mpe mawa komona likambo ya boye, kosala mpe nsoni mpona mboka oyo babiangi République kaka du Congo te, kasi babambi na démocratique na makambo ya boye, na moto oyo kozwa na baservice secret boye, kobungisa ye, koluka kolimwisa ye na bomoi na bato banso. Nde ekotinda bato bamituna eloko nini oyo ezali koleka mpenza na mboka wana. Soki bomoni basituation ya boye kosalemaka na baopposant politique, boyebi babomaka mpe koboma. Nde yango esengeli biso ndenge tokoyebisa bino boye, yo na ngai toyebaka kolobela makambo na bato oyo bazali bango moko lisusu te na makoki ya komilobela. Boyebi na poso moleki ezalaki na emission moko tosalaki ya radio awa, nalobelaki likambo ya tokoba na kodenonse baviolation na mboka ya République démocratique du Congo, mpe toyeba lolenge kani ya kosalela yango mpona koluka kokendeke na baaction. Tala badenonse mingi te eye kopesa likambo oyo ndenge bamotiki boye. Kasi soki bomoni foto na ye ndenge batiki ye sikoyo na ndenge azalaki liboso, bokomona bino moko ete moto oyo asili mpenza kozala na esika oyo azalaki wana, ezalaki esika oyo ezalaki ya kimia soki moke te. Nde esengeli tolobela bayebanso oyo bazali so na makoki ya kolobela makambo na bango te, na bampasi oyo bakosala bango na bapouvoir ya mabe lokola ya imposteur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila kuna mboka République démocratique du Congo. Ezala kaka mpona biso te. Banka. Ndenge tolobi ezala kaka mpona biso te, kasi tolobela baye oyo bakokoka lisusu komilobela makambo na bango te. Koboma baluba, nalobaki eloko te mpo naza moluba te. Baye koboma bakongo, nalobaki eloko te mpo naza mokongo te. Baye koboma baswahili, nalobaki eloko te mpo naza moswahili te. Baye koboma bangala, nalobaki eloko te mpo naza mongala te. Lelo baye koboma ngai, moto ya kolobela ngai azali te. Tungulu Mudia Ndambo, rest in peace. Tozali kokoba na radio Lisanga na pokwa ya lelo ya mokolo ya jeudi 11 octobre 2012. To koyebisa bino mpenza na lolenge oyo nyonso tomesana koyebisa bino ete biso totelemelaka ntango nyonso likambo ya kopesa motuya na oyo etali nkita na biso moko. Tomonaka ete yango ezali eloko oyo moto aponi te, kasi ezali eloko oyo moto azalelami na yango. Bazalisi yo elongo na ndenge ozali na nkita na yo wana ezali ya yo. Nde tolobaka ntango nyonso koyekola makambo ya bato basusu ezali mabe te, kasi komibunga na kati ya bato basusu nde ezali mabe mpo na yo. Yango tokoloba boye likambo na ntina pe tokende mosika te, to baluka-baluka te, likambo na ntina ya monoko oyo elobamaka mingi na bamboka na biso pe na bato ba biso. Soki bozoba esalema na esika ya mburamatari kondima kokoba na monoko na bapaya mpona kosala nango misala kuna pe makambo manso, toloba monoko ya lifalansa, yango ezali likambo na bozoba mingi, pamba te toyebi ndenge ezali yo na ngai ete makoki pe mazali oyo esengeli koyeba ndenge nini ya kosalela yango mpona kolongwa na oyo tokobianga boumbu wana oyo toali nango te sikoyo. Koyokaka pe komonaka bakambi mingi ya mboka Afrika bakokumisaka monoko yango. Kolobaka ete lifalansa yango ezali kofungololaka bango bikuku biike na mokili tozali, ezali kosalaka mpasi. Wana ezali likambo oyo tokoloba lokola Abdou Diouf ndenge alobaki yango, ezali likambo oyo ekomonisaka lisusu bozoba ya bakambi ya Afrika te na mikolo oyo tozali, pamba te minoko mia biso oyo toali na yango ezali minoko mibimba, mikoka, mifanda, mpe tokoki kosala nango misala na lolenge nyonso oyo ekoki. Yango tolobaka na bino boye mpo biso baye tobimi bakokoka kokosa biso te na bato ba mboka ba Eropa mpona komona biso lokola bana bake, koluka kotalisa biso na lolenge ezali te ke lokola ete na bamboka na biso tokoki kosala malamu ebe na minoko mia bango. Pamba ekoki kozala bongo te. Biso oyo tofandi awa esika tokoemetre na engumba Amsterdam na mboka Pays-Bas, ezali na monoko na bango moko oyo balobaka, ezali néerlandais. Eyi monoko na bango moko elobamaka na Allemagne te, kuna mpe baallemand balobaka ya bango mpe allemand. Elobamaka na France te, bafrançais balobaka ya bango mpe lifalansa. Yango wana ezali kaka mpona kotalisa bino mpo soki tomati na banorvège, tokei babisika ya babisika, bokomona bino moko kuna na mboka Afrika tokoyokaka bachinois bakoyaka, bakosalaka misala kuna mboka na bango. Mpe kuna toyebi ete soki totali na ndenge ya kote ya mombongo, ezali mpe mboka oyo esili komatamata mingi na likolo. Emati na likolo na monoko mosusu te, emati na likolo be na monoko na bango. Nde bokomona bato bakozala mingi mingi na mayele, pamba te bakosalela mayele na bango na ndenge oyo bazali kokanisa, mpo monoko oyo yo omesani nango, monoko oyo yo osolaka nango mingi, yango nde monoko oyo yo ozali kokanisa na yango. Soki monoko wana nde ozali mpe kosala nango mosala, mayele ma yo oyo ekota na makanisi ma yo okokoka kobimisa yango na libanda mpona misala mimonana mpe makende liboso. Yango biso bato ba Afrika, soki totali mpenza na ndenge elongobani, toyi na mayele mingi koleka, mayele makasi mingi koleka moko te akotisa biso ntembe, pamba te minoko oyo biso tokotangaka, oyo tokoyekolaka, mpe minoko oyo tokosalaka nango eyi minoko na bapaya, eyi minoko oyo bamama na biso baloba te, ndenge balobaka na lokoto ya lifalansa langue maternelle. Bokoyoka monoko oyo mama na yo ayaki kosolisa yo, wana nde monoko oyo mpenza moto afandisaka nango soki akosaka nango mpe na bomoi bwa ye, na misala ma ye, makanisi ma ye euti kuna. Kasi biso minoko oyo tolobaka mpe oyo tosalaka nango mingimingi ezali minoko ya bamama na biso te, eyali minoko oyo tokoyekolaka ntango tokokendeke kelasi, ntango tokokolaka, ntango tokokendeke kofanda bipai na bipai. Tokomona ete yango ezali eloko te oyo ekotia biso kokoso mpona tokende liboso. Kaka baye bamilembisa nde mpe bakenda liboso te, bakutana nango lokola kokoso. Kasi totangi nango mpe bakelasi, tokwei nango mpe bamapolomi. Yango ekolakisa ete kotanga na monoko mosusu ezali ya yo te, okwa nango bamapolomi ya minene koleka kutu mpe baye bakolo minoko wana na bakelasi wana oyo bango basali na ndenge ya bankita na bango. Ekotalisa ete mayele, soki esengeleki kotalela yango kaka na lolenge wana, tozali nango mpenza ya makasi mingi koleka. Kasi eloko nini ekosala ete bamboka mia biso mikende liboso te? Eloko ekosala ete bamboka mia biso ekende liboso te Ezali kibumbu na minoko wana na lolenge oyo tokosalelaka yango, pamba te lelo soki totali na lokola eloko oyo bakobianga constitution ya mboka na biso kuna touti, mboka République démocratique du Congo, yango ezali eloko esalemi na monoko nini? Na lifalansa. Baye bafandisi yango wana na mikili ya mpoto, bazongi kuna batalisi yango boye, oyo bakoki kotiela bino na mindele bango moko bakombo misusu na kati, oyo bino bato baindo bokoyeba kososola yango malamu te. Esengeli botangi mbala moko, ya mibale, ya misato, ya mine, ya mitano te, boya kobanda komonaka mwa moke moke ete oyo ezalaka kombo oyo esengeleki te na esika oyo, mpo elakisi ete toteki mboka te. Boya mpe kokutana na mondele oyo akozala na bino mwa motema malamu mpo ayebisa bino ete boyebi te na ntango botiaki mwa kombo na kati na maloba oyo ebebisi makambo ma bino banso, etie bino na ndenge ya bopamba mpo na bapaya. Na ntango wana mpe bozongazonga nsima eyi mpasi, pamba te bakonzi oyo bafandeli bino wana yali bato oyo batiami wana na lolenge ete bapese be maboko na bapaya, mpo ntina ya makasi eyi wana yali ebe mpona kokwa bozwi bomengo oyo eyi kobimaka na bamboka na biso. To koloba boye mpo bato mingi toyebi ete basi bakweya na bango na bozoba oyo ya minoko. Soki tolobi wana nano ezali na esika oyo ya bakambi, totalisi na ndenge ekolo ememelami, ndenge ekumbami, ndenge ekambami, na lolenge oyo batiela baminoko oyo ekosunga te. Tokoki mpe kotalela sikoyo na ndenge ya yo moto, mpo wana tomoni ete bakambi bakoki te te na mikolo oyo tozali, mpo toyebi ezali na bamboka misusu oyo basila kosala ete baningisa mpe koloba ete eloko oyo babiangi na lifalansa francophonie toboyi yango. Toyokaki yango na mboka lokola Rwanda na Kagame ntango bazwaki pouvoir na bango, na ntango bautaki na exil na pays anglophone, esalaki ete bango batambusa nde anglais makasi. Tomonaki mpe na kokota ya Mzee Laurent Désiré Kabila mwa bobangi mpe ekotaki soki alingaki na ye te kolanda mpe lisusu lokolo wana. Ba wana ezali bobangisi oyo basalaka mpona kobangisa be bato, kasi ezali te na lolenge mpenza ya koluka komimema na makambo te na suka. Toyoki mpe na mboka Gabon kuna mpe mokonzi na sika ya Gabon oyo ayi sikoyo, ye mpe asili mpe kosala mpe bobangisi ya ndenge wana ya koloba ete Gabon ekoki nango kolongba nango na kati na, ba, na ya bikolo oyo ya oyo bakobiangaka na lifalansa francophonie. Kasi biso tofandeli awa te mpona tosala campagne na francophonie, mpo ndenge ezali sikoyo na mboka République démocratique du Congo kuna na Kinshasa na badésordre nyonso yango ezali komema. Tozali nde kofandisa ndenge tosalaka ntango nyonso na radio Lisanga, baye balandaka mpe balingi balanda na bemission eleka ndenge tolobaki na libandeli awa. Bokoki kokota na internet, bokomona ete tolobelaka likambo na culture, ezali likambo makasi oyo biso tolobaka ete soki totali yango malamu te tokotikalaka be kobungaka nzela yango. Tokoloba sikoyo na esika ya yo moto wana tolobaki. Na lolenge ya bikolo, ndenge nini bakambi bakokende na makambo oyo bakuti? Mpo soki tokoloba boye, liboso ya kokende na yo moto, tokobeta sete lisusu na likambo ya bakambi, mpo toyebi ete minoko oyo ezali minoko oyo bapesa biso, batiela biso yango na ndenge ya bokasi oyo tosengaki te, mpo ekoti na ntango colonisation eyaki, oyo bango bakobianga colonisation, oyo tokoki kotala mpe soki colonisation elobi nini, na oyo bango basalaki na bato oyo bazalaki, ndenge balobaka bango moko, colonisé. Yango ezali biloko oyo eyamaki monoko lokola mpe bonzambe oyo bamemelaki bato oyo bayaki bati bato na bokasi mpona bakoka kozwa bokasi, mayele mpe bomoto ya bato nyonso wana, mpo basalela yango na ntina na bango, bato bakoma ebe baumbu na bango. Na minoko boye ekosalisa bango mingi na ntango ya kosolola na bango mpe makambo. Soki baye to boye awa kosolola makambo, bango bai na mpasi te, bakosolola mbala moko na minoko na bango oyo bayebi na ndenge na minoko oyo bango basilaki kosala bino na colonisation te. Na sikoyo bakokoba koloba ebe ndenge ya boyebi likambo na kosolola na moto, ndenge tolobaka na biso bato ya Bangala, solola bien, ayebi kosolola to ayebi kosolola te, kasi masolo malekaka malamu ndenge nini na ntango oyo moto monoko akoyeba koloba yango malamu te? Mpo ntango mosusu tokanisaka monoko yango toyebaka mpenza koloba yango malamu, kasi ezali ndenge wana te, mpo makambo mingi oyo elobama mpe na bakambi na biso mingi, soki balobi yango na lokoto oyo balobaka bapaya, soki baye kobeta masolo na bango wana na minoko na biso moko, bokomona ete ezalaka na eloko moko na kati wana oyo elekaka. Yango eza na ntina mingi koyeba na ntango oyo Afrika ekofandaka be boye, ekoyeba te na ndenge nini bapesa mpenza motuya na minoko, mpo minoko yango ezali. Tokoki kokende liboso, tozongi nsima, toke na loboko ya mwasi, tozongi na loboko ya mobali, topumbuki na likolo, tokiti na se, minoko wana ezali oyo yo na ngai tolobaka, oyo yo na ngai tosalelaka, oyo yo na ngai tokomaka. Minoko wana mizali. Likambo ezali na biso ezali nde bozangi oyo bakotisa na biso na ntango bapesa biso minoko wana, bakwi oyo ya biso bomoto nde mingi na biso bamonaka ete ezali likambo ya kokanisa te, eza likambo ya kozonga nsima te, eza likambo ya kokende liboso te, eza likambo ya komitika be boye na bombu oyo. Tokoyebisa bino boye, yango ezali mpenza lisolo ya mbwa ya mboka na oyo ya zamba, kasi tokoyebisa bino lisolo wana soki tobosani te, tokoyebisa bino yango na nsima, mpo mongongo bolingi na mela mwa mai. Soki nakobosana, bokosala nga signe ata na SMS mpo na beta lisolo yango. Toza kokoba na mpokwa mwa lelo mpo tofandisa susu likambo ya nkita ya ekolo, ndenge mpenza tolobeli wana. Aye koboma Baluba. Banka, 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 yaya kwankolo. Banka, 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 yaya kwa nkolo. Banka, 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 yaya kwa nkolo. Banka, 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 yaya kwa nkolo. Moyindo akomi kosambela Nzambe oyo mindele bayaki na ye. Moyindo akomi koinvoke baesprit oyo mindele bayaki na yango. Moyindo ayini Nzambe ye mpe ayini oyo ya ye. Abandi kobenga bokoko na ye bondoki, abandi kobenga bonzambe na ye bosatana. Nyonso ezalaki ya ye, moto moyindo ayini yango. Do mondele akendaki te, mondele asalaki ndenge nini? Akoti na kati ya moto mwindo sikoyo. Donc abombami, alati moto mwindo lokola elamba. Yo ozomona moto mwindo, me nzoka mondele aza na kati. Yango toyali kaka na bamindele ndombe. Ozomona meme bakonzi ya politike, meme bakonzi ya religion, nyonso bamindele ndombe, mindele ndombe na mindele ndombe. Yaya kwa nkolo. Kolo, kolo, kolo. Nde tozali kokoba lisolo na biso, pamba te tokoluka lolenge kani tokosala ete bamindele ndombe wana nyonso bakoka komitia na esika oyo esengeli mpona bango kozala. Na ndenge tokoloba na likambo ya bikolo mpona na ntina ya monoko oyo ekolobama, ndenge tolobaki lolenge nyonso oyo boye oyo babiangi francophonie, ndenge ekoya kuna na mboka République démocratique du Congo, na ndenge basili kobanda makambo na bango, ndenge ekolekela. To koyebisa bino mpe makambo yango oyo eza komema na kati wana, ezali na likambo na ba manifestation oyo UDPS abiangisaki po esalema, nde bakotia yango na ntembe, pamba te Papa Etienne Tshisekedi asilaki kondima akutana na président ya France boyebi François Hollande. Ye Papa Etienne Tshisekedi, président élu ya République démocratique du Congo, andimi akutana na ye. Mokolo yango eza mokolo mwa le 13, donc samedi oyo mokoya, kuna na ambassade ya France. Nde ye asengaki ete bato ba accompagner ye te kuna. Ba français bakobanga soki mobulu mosalemi mpona ekweya mpe indirectement na mokongo ya président na bango ya France. Nde bayebisaki na UDPS ete ezali likambo malamu te mpona bamema bato na manifestation mokolo wana. Toyoki ete UDPS balobi na bato bakoki koya te kote ya boulevard du 30 juin, batikala ndinga-ndinga wana mpo bazala mosika na esika oyo Papa Etienne Tshisekedi akokutana na François Hollande. Wana totiki moko moko na biso akanisa mpe asosola na makambo wana nyonso. Oyo biso tokobakisa ezali ete mikolo mibale oyo mileki toyokaki mpe ete kuna bato na UDPS balobaki ete eza na bato na manduki ya imposteur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila oyo bakendeki baluka kokota na ndako ya Papa Etienne Tshisekedi mpona koluka kosala ye coup, kasi yango esimbaki te mpona ba militant ya UDPS oyo bazalaki wana balekaki makasi mingi. Bokomona nyonso oyo ekosalema ezali kaka mobulu oyo mokoyaka na ntina ya milulu oyo mikosalema kuna to mibongisami kuna oyo babiangi ya francophonie. Nde yango ekomemaka bato boye bazali lisusu na kimia te. Bango bakambi yango oyo bamitia wana bayebi ete baye bakambi na lokuta, nde bakobangaka ndenge boyokaka mokolo mwa mardi oyo moleki na emission ya pe toyebisaka bino ndenge nginda nginda elekaki epai ya ye François Hollande awa ya France na bakambi oyo bamiti kuna na mboka ya République démocratique du Congo, ndenge alobaki ete situation ezali inacceptable, ndenge bango bakotraite opposition kuna, bakopesa bango esika te. Mpe boyebi Mende ndenge asalaki ya ye eyano oyo mpe esilaki kotinda biso banso tosekeseke, toloba ete botala ndenge babandi ya bango masano oyo biso esengeli ete tokota te, toluka ebe kobunda etumba na biso ndenge tobundaka. Peuple congolais ayeba ete etumba na ye ezali mpe na maboko na ye moko mpona kosikola mboka na ye. Nyonso wana ezali likambo na monoko oyo lelo ekomema biso sikoyo na likambo mosusu oyo esengeleki komitia makasi mingi na likambo na bitumba ndenge ezali na este kuna ya mboka ya République démocratique du Congo, na likambo ya imposteur oyo afandi na kibokonzi. Sikoyo tokomi biso banso kotia biso bokasi nyonso toyini yango mpo tobundisa eloko oyo babengi francophonie. Yango ezali na ntango nango eyebani mokolo nini sommet ekobanda mpe mokolo nini sommet ekosila. Na ntango ebandi mpe esili ekei na yango, ebiso totikali ebe na makambo na biso bakolo na yango. Soki esalemi mpe esili na ndenge balingelaki, bakobete maboko, balobi ete balongi. Kasi biso na nsima wana tokoloba nini? Nde tolobaki esika nyonso tozali toyeba ete esengeli tobatela nkita ekolo, nde yango kokpa mpe milulu oyo bango bati mpona kobongola yango ekoma eloko ya bitumba mpona bantina mibale oyo etangemaki na ngai liboso awa, na bitumba na este epe na pouvoir ya imposteur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, po ete kiti wana ya bokonzi kobuka ebe makolo nango na mokongo nango, tokotala ndenge moto akofanda lisusu. Yango wana tokoloba na bino likambo na monoko oyo, soki mpe botali ye imposteur mokolo nini oyo bosi boyoki ye na mboka Kinshasa, afandi kuna na capitale bambula boni, asi aye kosolola na bana mboka kuna na monoko oyo bango bazali koloba kuna. Kaka mwana mboka nde azalaka na courage na bokasi ya kosolola na bino monoko oyo ezali ya bino nyonso. Akoyoka soni te soki ayi Swahili akoloba na bino na accent na ye borari boramuki, kasi mpo na ye akomona ete akoloba ayi mwana mboka. Soki ayi moluba akoyoka soni te aloba na bino shi eloko wana totiaki wapi, akoloba kaka mpo ayebi ete ezali monoko ya mboka toyokaka tomonaka ebe na ye toyoka te tomona te, pamba te ye azali imposteur ndenge toyebisaka bino ntango nyonso. Yango lelo toza su kobeta sete na likambo ya monoko, pamba te monoko oyo eyali ebundeli makasi ndenge tolobaki ata na mikili oyo tofandi. Soki oyekoli monoko na bango te, okokoka te kotia lokolo na esika oyo esengeli otia, mpo okoyeba te soki na se wana bakomaki. Keba, awa batiyaka lokolo te. Yo oyebi monoko wana te. Yo omoni yango lokola eyi mwa pembeni na yo, olobi tika natia ebe lokolo awa mpo soki napusi mwa moke boye, ah, mpo ya nini napusa mwa mosika? Otie ebe wana kozinda na yo mpe nyonso yango wana. Yango sikoyo toye ndenge tolobaki, toloba na likambo oyo ya monoko na ndenge sikoyo ya moto na moto, na ndenge ya ekolo te, na ndenge ya moto na moto. Tokoloba yango mpe, tokoloba yango mpe na molai mpenza mpe makasi mingimingi te, po toyebi na biso ete tolobelaka yango mingi, tolobela yango mpe mingi, mpe tokokobaka kolobela yango kaka nde tokoloba lisusu na mpokwa ya lelo. Tokoloba lisusu na mpokwa ya lelo ezali yo, ezali ngai. Na ntango oyo toyebi minoko na biso, tobotami, tokoli na bamboka oyo touti, na bamboka oyo tobotami, bamboka oyo pe ezali ya biso, toyekoli minoko yango pe oyo ezali ya biso, kasi toyekoli pe oyo ya bapaya, monoko ya lifalansa oyo ekosala biso ete toala na kibombu oyo toyi nango boye. Eloko ekamwisaka biso eza na basusu oyo bandima kibombu wana, oyo balata yango, bazwela yango bapete. Ata tozali biso na biso, oyo ba chinois soki bazali bango na bango, ata soki ayaki na Afrika na mboka na yo kosala mosala, ayekoli monoko na yo po akoka kopesa yo mitindo na ndenge ekoki po oyoka yango, osalela yango ndenge alobi na yo. Kasi ntango akokutana ye na ye chinois, eza nde monoko na bango nde bakotuta. Kasi okomona na biso ezali na mindele ndombe mingi oyo okomona ye afandi, bofandi bino na bino, ye azali koloba na ye monoko oyo ya lifalansa. Soki pe alingi atalisa ete ye soki intellectuel, soki alingi atalisa ete ye nde mwana mputu, soki alingi atalisa soki pe atalisa nini, toyebi te, bango moko nde bayebaka. Kasi tokoyebisa bino na pokwa lelo na bosembo nyonso toali nango ete bato oyo bazalaka na bino bamonaka bino ndenge wana, basekeke bino, bamonaka bino babolole, bamonaka bino bazoba. Soki boyebaka yango te, soki boyebi bino na bino bokoloba monoko yango ndenge wana, bosepeli boloba yango, moto apekisi bino mpe azali te. Eza monoko toyekoli, toyebi, tolobaka na biso mpe yango. Kasi ezalaka na babisika misusu oyo ezalaka nango na ntina te, me basusu balobelaka yango na ndenge totaki koloba wana, oyo esalaka ata bango moko bato ya kaka moto oyo azali ye moko français nde akomona yango likambo te, mpo eza kosalisa ye asolola nango malamu mbala moko mpo na ye. Kasi bato ya bikolo misusu bakamwaka. Naza koyebisa bino boye na mpamba te, nakopesa bino lisolo moko na bokuse mpo efongola biso na ntina oyo naza koloba. Nayebi couple moko, mwasi na mobali ya ba Angolais awa na mboka Pays-Bas. Eza na ba mbula oyo esi eleki mingi, sesali bambula ebele awa na Pays-Bas. Nayebaki bango bayaki kosala biso lisolo. Balobi a toti kosolola na mindele oyo bautaki kosolola na bahollandaise mibale na mosala na leta oyo basalaka nde bahollandaise wana babengisaki angolais na angolaise wana bakende kosolola. Nde bakoyebisa biso ete na masolo ya bango batunaki bango ntango basololi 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 bahollandaise wana baye kotuna na bango na angolais na angolaise na ye wana monoko na bino bolobaka ei monoko nini. Tokoyebisa bino nanu ete monoko babandaki kosolola nango ezalaki portugais. Portugais wana ezalaki ndenge nini? Po bahollandaise bazalaki mibale. Mpo na nini? Oyo abandaki kosala mosala na leta na bango awa abandaki koloba na ye be na néerlandais. Sikoyo ezalaki na mosusu oyo azalaki kosala interprétation, donc kobongola maloba na portugais mpo esala ete lisolo lileka na angolais na angolaise wana. Nde sikoyo néerlandaise wana atunaki bango monoko na bino eza monoko nini. Wana basi basololi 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 na kolekaka na interprète wana oyo ezosala ete lisolo ebongwama néerlandais na portugais. Nde néerlandaise atuni hollandaise atuni monoko na bino nini. Angolais na angolaise wana balobi oh mais monoko na biso eza portugais. Mais non, hollandaise wana azongisi lisusu te, naza kotuna monoko ya bino eza monoko nini. Ebe bainterprete na bango babongoleli bango yango na portugais, be bango bazongisi lisusu na portugais, balobi ezali portugais, yebisa ye monoko na biso portugais. Ah ba hollandaise wana ntango ayoki balobi nao batika kosala maseki. Portugais ezali ya baportugais na Portugal awa na Europa tofandi, bango bauti na Afrika. Nayengi nayeba monoko ya bango kuna na Afrika ei monoko nini. Ntango bazongiseli bango boye na mwasi oyo abandaki kobongola na monoko abwakeli bango yango na portugais, bayebaki lisusu likambo ya koloba te. Bakanisaki lokola balati bilamba, nzoka bazalaki bolumbu. Baye na soni na mpasi mpe mawa epai na biso, baye koloba bango ntina oyo bamoni bayekola lingala yango wana. Banda mokolo wana balobi lingala ekomi monoko na bango, mpo bamonaki monoko mosusu te, bayebi monoko mosusu te. Baye komona ete bakweyaka na bozoba oyo tolobi na bino banda lisolo ebandi lelo oyo. Nde bayekoli lingala, babandi koyekola lingala, baye koloba a ntango wana ezalaka na bazaïrois, babi a bazaïrois bakoya na Angola mingimingi, bao bazalaka mpe baangolais bakenda na Zaire. Ntango bakozongaka bazolobaka lingala ekopesa biso nkanda makasi. Biso bato totikala tofande be na Angola tolobaka be portugais. Kasi sikoyo mokolo mwa lelo oyo toye komona ete biso nde tozalaka bazoba. Balobi ndenge wana biso mpe tolobaka na bango boyei bolamu na biso bato ya mangala. Wana toyebisi bino boye mpona botala ndenge tolobaki. Sikoyo tokoloba na bino na ndenge ya moto na moto, ndenge nini makambo yango mazalaka. Yango sikoyo tokoloba na bino lisolo ya bambwa, mpo ndenge tolobaki tokoloba lisolo na bambwa. Lisolo na bambwa yango oyo, lisolo ya mbwa ya mboka na ya mbwa ya zamba. Lisolo ya mbwa ya mboka na ya mbwa ya zamba ezali boye. Mbwa ya mboka akutanaki na mbwa ya zamba. Mbwa ya zamba atali mbwa ya mboka alobi yo ozali boye nzoto malamu, oliaka bien, ozofanda na moto. Mbwa ya mboka mpenza amipesi mpenza sai, alobi ngai bakipaka nga malamu ndenge omoni nga boye, balengeleke ngai, batelaka ngai bilia na sani ndenge omoni nga boye, ngonga na ngai kolia soki ekoki bateli ngai, nyonso ezali ebe malamu mpo na ngai. Kasi yo tikala kuna na zamba, na libanda, na malili, na mbula, yo kimaka mbango luka bilia na yo, yo boye, yo boye. Nde mbwa ya zamba atali mbwa ya mboka alobi kasi namoni oyina eloko na kingo na yo, eloko nini oyo ekangi yo na kingo? Abi oyo eza singa nkolo na ngai atia ngai mpona nakima ye te, nazala ebe pene na ye. Nde mbwa ya zamba atali alobi kasi omoni ngai nai na ngai na bowumbu te, yango nde namoni eleki nyonso mpo kolia mpe nazangaka te, nazalaka na bomoi na ngai ndenge epesamela ngai. Balandi radio Lisanga, totondi bino botondi mingi, weekend elamu, bozala mpenza na kimia, bobanza mpe lobi mokolo Lwambo Makiadi atikaka biso bambula eseleki ebele boye. Solo toala bato kasi toala bambwa te. Linga biso toyina biso kasi na katikati eza te. Oyo eza mpona babungi na kati ya libulu oyo boza kobenga eglise ekundama. Lokuta na bino eza kobebisa bana, boza koluka nzambe te, boza koluka falanga. Kokosa bamamo bazanga koyeba, baleki ya basi mawa mingi basili kokosama na kombo ya Jésus. Pasteur abeleli yo zobo mipesi lokuta na monoko, bino nyonso bolingi paradis kasi moko talingi kokufa. Bakoko baloba nzambe ya mpungu, bino boloba eza bikeko ya masumu. Nga nalobi bible yaka na fembu na ntango ya bowumbu, bobosani yango lisusu. Bakabela biso Yesu mpona kanga biso misu, bango bayibaka na kombo ya mokristo. Babosana lokumu bakufa na soni, yamba bokoko na yo tingama na bosomi. Maloba ya lobiko kasi motema mbindo, yo ndimi ye angindi. Asi alobaki yango nga nazongeli makomba na bino ya lokuta ekundama. Bozo kosa bato, bozomela bato, bozokosela bana ete bazalaki ndoki, bazokoma bashege mpona lokuta na bino. Bozobosana ete bango nde kongo ya lobi. Lelo tonzembi, lelo tosengi na bakonzi ya mboka po esi eleki. Botala likambo ya bapasta balekisi, bakoma kosala makelemba na mito ya bandimi. Tata mama aleki mpe kulutu, fongola miso, nzela wana etonda mabulu mpe molili, mwinda ya bomoi ezalaka te. Suka ya mokili eza ntango tozongaka mabele, baya na biblia mpona koyiba mpe kokamba biso. Yo na bozobozi okomi bomoi na yo. Babosana lokumu bakufa na soni, yamba bokoko na yo tingama na bosomi. Maloba ya lobiko kasi motema mbindo, yo ndimi ye angindi. Naza kolela ozomona maya misu te eza na motema, oyo eza mongongo bankaba koyemba, baboti bakomema biso na kobeba. Nayebi te mpo na nini boboyi oyo ya biso moko, opekisi oyo ya biso moko, otie ya mondele liboso, ozanga bomoto. Lokumu nyonso ekundama na bawei neti tata Lumumba. Naza komituna dimbu oyo ewuti wapi, ekosuka wapi, etumba eza makasi. Mbwa azokanisa koloba na mwana français eza mayele, ye wana ayoki elengi kolia fufu na fourchette. Kamata pesa mwana preno européen oyo oza kobenga leno chrétien, mpona ngai ezali gato poisonné. Soko oyebaki te sikoyo oyebi, kasi osepeli no na yango. Bon appétit. Babosana lokumu bakufa na soni, yamba bokoko na yo tingama na bosomi. Maloba ya lobiko kasi motema mbindo. Yo ndimi ye angindi. Ah, eza pasi bandeko na nga. Ndele wana abeta biso fimbu, oyo akata biso maboko, oyo afingaka biso toza banyama. Kaka kombo ya mundele wana yango tozopesa yango na bana na biso. Toza bato to bambwa. Botala elongi ya Jésus oyo botie na bamira ndako na bino. Langi na ye ekokani na yo, langi.